Nzambe apambola biso, Nzambe amona biso, Nzambe asala biso lisubola. Vraiment, shalom, shalom. Benga papa, benga mama, ensemble toka bola lisusu maloba Nzambe. Soki nkolo asali ngolo ndeko nanga. Luka kokabola pe lisu video na bandeko misusu. Pe ensemble, benga papa, benga mama, benga ndeko mwasi, ndeko mobali. Tozwaka pe tango ya kokomaka ba passage biblique. Vraiment nazobondela yo na kombo na Yesu. Kokoma pe kotangaka yango. Kozwaka pe tango ya kobondelaka pona malobo tozotanga mikolo nyonso. Mwana Nzambe akolaka tango mosalo oyo eza pena na tina na bomoi na ye. Kotanga maloba Nzambe pe kobondela pona malobo oyo tozotanga. Nzambe akopambola o lisu koleka oyo meme tozokabola ngana yo to ngana bino elo. Vraiment shalom. Tozokoba na mateya na biso comment marcher en Christ. Ndenge nini kotambola na nzela ya Nzambe. Lelo toza na 4e partie na biso. La fois passée tozalaki na 2e partie na biso. Isika wapi kamwa connexion et dérangeaki biso. Tokataki sima tobandelaki. Mais to continuaki même point na biso tozali kolobela. Tosambeli Nzambe elongo. Soki nkolo asali yo pe ngolu, okoki kosabone na chaîne na biso YouTube Bruno Espace Nzeza. Nzambe akozanga te kopambola. Tobondeli elongo mpona kobanda mateya na biso. Seigneur merci, tomitiki epai na yo. Lokola bato pamba olobela biso. Lokola bato pamba Yahweh na tango yo pambola biso lisuna mwana. Pesa biso boyebi bososoli makasi. Yahweh kamba biso lisuna tango. Gana bunga yondo mata olobela biso opambola libota. Nyonso na biso epai na yo na kombo biso. Amen. Tobandaki mateya na biso. Comment marcher en Christ? Lolenge nini kotambola na Yesu Masia. Tote na nzela oyo ya kimo Christ. Nzela oyo ya koni. 4e partie. La passage de base na biso. Matthieu 6, 33. Jean 18, 36 à 37. De ba passage o mibale zo mema biso ko blobela mateya na biso mobile. De kuna tokenda kotalisa moto te akufela biso. Baboti na biso te, bakoko na biso te, ni bakonzi ya mokili, ni les hommes de Dieu. Eza na Yesu Masia nda akufela biso. Ye oyo akufela biso, ye pe abikisa biso. Ye oyo abikisa biso, ye oyo aza na posa topesa ye mitema pe loboko na biso. Po atambusa biso mikolo nyonso na nzela moko oyo eza nzela lobi. Dena boye tobandaki na Matthieu 6, verset 30. Na chapitre mobimba, kolo avandi na bayekoli. Azotalisa bango ndenge nini akosambela po basengaki ya. Sima nango ekotalisa bango nga oyo na bikisi bino. Nazomema bino bososola. Soki bososoli nga malamu te, bien ke na longoli bino na bomo ya masumu. Na pesi bino bososoli. Bokoki o servir 2 maîtres. Okolanda lokosa mbongo. Lokola maître mosusu. Bokotika nzela oyaso. Ayeli sukotalisa bango. Mitungisi na bino ya mikolo nyonso. Ya kolia, ya kolata. Boko umela nango. Ekosunga bino te. Ekomema bino na nkufu. Dena boye. Akendaki lisusu kobakisa. Ete. Moko te akoki obakisa ata tango mokie. Na bomoi na ye. Mitungisi. Kolela. Nyonso yo ekoki te kobakisa ata tango na vi na bino. Ayaki lisusu kotalisa bango. Bomoi pe mo boza nango eleki bilia.
Santé kitoko bozanango eleki bilamba. Kasi mitema na bino nde nkolo aza nango posa pona ekabama epai na ye epesama libonzo epai na ye ya liboso pe ya motuya na bomoi na bino boluka nano bokonzi. Shalom. Ponkolo asimba biso na loboko abando tambola na biso atalisi biso tina moko ya motuya eza bokonzi. Est-ce que ceux qui tolobeli bokonza nzambe yango ekopekisa biso tosala te? Yango ekopekisa biso toluka misolo te? Yango ekopekisa biso totanga te? Te. Yango nde ezotinda biso topesa ye mitema pe loboko na biso po atambusa biso. Shalom. Na Jean 18 bakangi nkolo Yesu Masiya azokende na ekulusu. Pilate azosambisa ye. Na kosamba oyo asuka po akende na ekulusu. Pilate atuni eske yo za mokonzi ya Bayuda? Azongisi nazali yango. Me bokonzi nanga eza ya mokili oyo te. Pilate abandeli, nkolo atalisi ye, nayaki na mokili na botama. Sima nanga kobotama, na memi litatoli ya bosolo oyo ngai naza. Pamba te moto nyonso akoyambanga, akoma siko na koyokanga pe alandanga na tambusa ye pona bomo ya se. Shalom. Deboye sima kene ekulusu. Na yango toyaki olobela makambo ebele. Likambo mosusu tobakisaki na nzelo ya Nzambe. Bien ke tozobongola mitema. Bien ke toye na nzela ya Nzambe. Lolenge nyonso tokwaki oyela. Oyo eleki motuya tososola. Mateyo nkolo apesaki na bayekolo. Ebandeli ntango abengi bango apesi bango mateya po bayeba bomoi na bango mobimba bakolukaka bokonzi ya likolo. Ngana yo pe lokola. Tango tokososola bomoi na biso, tokopesa ye mitema loboko po atambusa biso. Objectif tina ya yambo eza bokonzi na ye ekomema biso na biloko mibale tolobaki. Tolobaki les effets oyo eza approprié. Batina oyo eza motuya epesamelaka biso na nzela Nzambe tango tobongoli mitema. Po tokende na kopesa ye mitema na biso pe loboko na biso po atambusa biso lokola le bon samaritain. Na se apasi yenda abikisa biso lokola le bon berger. Oyo azwaka soin ya bampate na ye mikolo nyonso tango nyonso akolemba bango ata mokolo moko te. Lokola le seul chemin, la vie et la vérité. Pona kokangola pe kotambusa biso. Nde na boye tokendaki kotalisa eloko yambo ezali mwana Nzambe nyonso il faut bika misala ye ekulusu. Ekokoza lebele me totangaki 5 na bomoi na biso esengeli na biso topusana epai na ye kotalisa mitema na biso alimbisaka mabe na biso. Nzoka tokoko vanda te na mabe po mikolo nyonso tolukaka kaka alimbisa biso me tango wapi totambolaka banzela wapi tozalaka yango te kozala kilo na biso ya mikolo nyonso. Ifo topusana epai na limbisa nzela alola bomo ya seko ekofungwama mpona biso akofungola yango mpona biso. Ya misatu toyaki koloba akopetola biso akomona biso lisu lokola basumuki te paske ye nde alinga na kosa na ye akufela biso. Ya mine tokendaki kobakisa sima akopetola sima akobulisa akosala ete tomema pe ekulusu na biso. Tango tozomona ekulusu bisika ye akufelaki biso na Golgota ezozwa esika na mitema na biso po biso pe tosangaje tomema ekulusu na biso. Nzoka ekulusu na biso eza vi na yo vi nanga mpona bokonzi na Nzambe. Lolenge nini tokotambola pe lolenge nini tokomipesa po bokonzi oyo ezala liboso na biso totambola mpona. Shalom. Nde ya mitano tokendaki kobakisa sima ya moto amemi ekulusu sikoyo Nzambe nde akokanalize akotia na nzela lobiko ya pesi moto oyo pe ya mibale bosolo oyo moto akomi olanda watambola na bosembo ekangolaka moto oyo mokolo na mokolo. Les erreurs, les fautes, les défauts ekoya
Et tolobaki tango makambo ezu esika c'est que nguya ekulusu bokonze ekulusu engengisi bomoi ekomema nini ya mibale ekomema moto oyo bomoi na ye ekobomba na nzambe libanda ya bokosi ignorance kobanga koyina vie chrétienne ya tango mokie lelo moto atelemi après 3 mois 4 mois lobi kuna fa kweya azongeli su via masumu sima koya su kotelema moto ya kobomba biloko ekozwa susu esika te mwana nzambo amona kaka tango nyonso bademo tango nyonso batakaka ye le vi na ye liboso ya nzambe aza nanu na bosusoli nango te biloko nyonso ekozala mosika na biso nde na yango tolobaki soki mwana nzambe bilembo ekulusu eza nanu na esika te vi oyo ya mibale yango eza vi lelo eza vraiment majoritaire na mangomba majoritaire na bakristu majoritaire na bacommunauté chrétienne yango tozomona délivrance prospérité le message wana ezodomine bana nzambe bamipesi nango balingi yango mingi mpona nini babombami te na nguya ekulusu tobombami te na nguya ekulusu biloko mibale kozala liboso na biso nde lelo tolobaki tososola Christ dans les évangiles wana nde eza premier sous-thème na biso na sujet na biso ya monene eza comment marcher en Christ na mateya na biso monene toza nango lolenge nini ya kotambola na nkolo iteni mibale tokolobela eteni ya liboso ezali Yesu Masiya katikati na mateya amemaki nini lolenge akutanaki na bato nini elekaki motuya na bomo ya bato oyo nyonso eske tango azalaki na mateya ye mokonzi monganga bamingama mokeli mojalisi na nyonso abikisaka bato nyonso atango wana amonisaka baaveugle nyonso atango na ye na makambo oyo nyonso elekaka na tango na ye eske bato nyonso bazwaka biyano ngana yo mpe toyamba ye ndenge nini na bavi na biso soki tososoli te ndenge toyamba ye eza te na ntina topesa ye loboko parceke toyebi ye te soki tososoli ndenge toyamba ye ekosunga nga na yo na mateya na biso toyeba ngai mpe nakutana na ye esengeli na nga motema to loboko napesa na ye oyo abandaki kolemba atelema lisusu apesa ye motema mpe loboko mpona mikolo nyonso ntina moko eza bokonzi na ye toya torapele biso banzembo lokola nani sofele na nga banzembo tobandaka koyembaka me lelo tokota na parti na biso ya lelo premier sous-thème Christ dans les évangiles Yesu katikati na mateya awa tokolobela biloko mibale eza 6 parti tokolobela me lelo tolobela nano mibale ya liboso eza baoyo bazalaki koya epai ya mokonzi ceux qui venaient vers Christ tango Yesu Masiya atelemi kote ya liloba abengi bayekoli bazotambola bamboka na bamboka na koteya na ye liloba ezalaki na bato tokaboli yango na balolenge 6 tolobela lolenge ya liboso bato bazoya epai ya mokonzi exemple Luc 8 40 à 55 Jarius na mwasi azalaki na maladi ya kotanga makila bango nde baye bango na mateya na ye alukaki bato bayaki epai na ye bamemelaki ye mpe bato azalaki kotambola na bamboka akutani na bato akutanaki na Paul ye oyo akufa deja na ekulusu nsima lisekwa na ye amata likolo me akiti lisusu na nkembo na ye kokutana na Paul c'est dans les évangiles elelo tokabola mibale
oyo ezali Yesu Masiya na mateya na ye bato baye kokutana na ye. Ya mibale tokokabola Yesu Masiya na mateya na ye bamemeli ye bato. Shalom, shalom. Bamemeli ye bato. Luc 8, 40 à 55. Ngana kosote na ndako koki otanga Nzambe apambola yo pe amona biso. Ba verset de base na biso eza Matthieu 6, 33, Jean 18, 36 à 37. Totangi Luc 8, 40 à 55. Ngana kosote na tangi 40 à 42, en plus 45 à 48. Totangi na kombo na Yesu. À son retour, Jésus fit récit par la foule, car tous l'attendaient. Et voici, il vint un homme nommé Jairus, qui était chef de la synagogue. Il se jeta à ses pieds et le suppliant d'entrer dans sa maison, parce qu'il avait une fille unique d'environ 12 ans, qui se mourait. Pendant que Jésus y allait, il était pressé par la foule. 43. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans et qui avait dépensé tout son bien pour le médecin sans aucun y pu la guérir. 45. Jésus dit, qui m'a touché? Comme tous s'en défendaient, Pierre et ceux qui étaient avec lui dirent, Maître, la foule l'entoure et te presse. Et tu dis, qui m'a touché? Mais Jésus répondit, quelqu'un m'a touché, car j'ai connu qu'une force était sortie de moi. 47. La femme, se voyant découverte, vint toute tremblante, se jeta à ses pieds et déclarant devant tout le peuple pourquoi elle avait touché. Et comme elle avait été guérie à l'instant, 48, Jésus lui dit, ma fille, ta foi t'a sauvée. Va en paix. Frères, sœurs, papa, maman, Christ dans les évangiles. Premier cas, les gens sont venus vers Christ. Pour quelle raison? Et comment a été leur attitude? Bayaki na tina nini? Lolenge na bangwa koya pa mokonzi ezalaki ndenge nini? Lelo ateya na biso eza lolenge nini akotambola na nzela oyo ya kimokristo, na nzela oyo elongo na Yesu Masiya. Na parti otokoti ngana yo tososola lolenge nini tokutana na nkolo po totambola na ye po topesa ye mitema mpe loboko na biso atambusa biso. Yo po nano bongola motema te, lelo Nzambe apesa yo makasi na chambre na yo, na ndako na yo, isika kozwa zwa tango ya kokanisa mpona bomoi na yo, mpe zwa tango ya kopesa ye motema. Azala Nzambe na yo, mokonzi na yo, akotambusa yo butu na mo, akosimba yo na loboko. Awa eza lisolo ya Jairus na mwasi oyo azalaki kotanga makila pendant 12 ans. Eloko ya liboso na bato mibale, bango mibale bazoluka lobiko. Jairus azoluka lobiko mwana na ye ya mwasi azalaki pe na 12 ans. Mwasi oyo makila atamboli na baminganga eyano ezwami te kasi ye pa azoluka lobiko. Lolenge na bango ya kozala liboso ya mokonzi. Eloko ya liboso Bible etalisi biso bango mibale tango bazopusa na liboso ya mokonzi, mitema na bango eyebaki nani o Yesu azali. Eloko ya liboso. Eloko ya mibale, libanda ya koyeba oyo Yesu aza, liboso ya Yesu bazokita. Balobi Jairus mokonzi na synagogue, me liboso ya Yesu angumi mabolongo na ye. Shalom, shalom. Mwasi ya makila, tango Yesu alobi moto asiminga, bayekolo balobi tokoyeba ndenge nini, batu baze ebela.
mwasi oyo makila atelemi alobi ezanga. Tango alobi ezanga balobi amibwaki na se ya makolo. Shalom. Bato n'évangile na mateya tango nkolo azoteya baye epai ya nkolo. Baka oyo eza ebele. Mais tozwi baka oyo mibale po mateya na biso ekende na lombango. Na bato oyo mibale bien ke posa na bango eza lobiko. Soki toye koluka nkolo pona lobiko tokopesa mitema te. Mais tango wapi toza pe na posa kobika, tango tozoya koluka ye, eza kaka te po maladi na biso esila, mais eza d'abord toyeba oyo yaza. Na banganga bato pe balukaka lobiko bazwaka yango. Na ba magicien na mangomba lokuta bakopesa moto bikila makambo ya ndenge na ndenge moto pe ake azwi lobiko. Différence ya bandeko baye koluka Yesu. Bayebi nani oyo aza. Topesa ye mitema loboko atambusa. Mais tokopesa ye mitema pe loboko ndenge nini soki toyebi te oyo aza. Akufela biso ne kulusu. Oui, toyokaka. Mais na motema na yo misala ekulusu soki ezo esika te. Même topusani toluka ye tokoyeba te oyo aza. Jarius ayebaki nani oyo Yesu aza. Atalisi ye mwana nanga akomi pembeni ya liwa. Mais toke obikisa ye. Tango bazokende na nzela, mwasi oyo ya makila asimbi elamba Yesu. Bible ezotalisa biso malamu mwasi oyo avant nano ya kosimba elamba Yesu akanisaki. Lokola natamboli na minganga, isika ndenge na ndenge lobiko na zwi yango te. Seke babetela elisolo ya Yesu Masiya. Seke abandaki pe koyoka to amona lolenge nini Yesu abikisa. Esimbaki motema mwasi. Alobi ngape okolo ya azoleka na bo. Na kolukana telema esika malamu pona luka kosimba telamba na. Bien ke kotanga makila pa bayuda ezalaki elembo ya mbindo. Alobi ata bakokanga bakopesa etumbu wana etali bango. Mais oyo nga eza motuya nabika. Mais lobiko kaka te ya makila esila. Kasi ata na kobika makila esili. Mokonzi oyo atikala mokonzi nanga pona libela. Shalom. Shalom, shalom. Jarius, bien que tango nyonso ezoleka, bayeli ye masolo bayebisi ye mwana deja ti akufa. Jarius azakaka na kondima. Oyo nakendaki oluka, aza lokola monganga te. Soki akoki réanimation te, akoyebisa bino naza nzambe te, mayele nange esuki awa moto akei. Naza mokonzi mokeli. Shalom. Na 50, kola ya kotalisa ye, ndima kaka. Soko ndimi, mwana na yo, akobika. Shalom. Première catégorie dans les évangiles, bato baye vers Christ. Mais tangu bazoye boyo yaza. Lelo biso tozoluka toyeboyo basala ya nzambe baza. Mais tozoluka te toyeboyo abikisa koyo akangola. Oyo asimbaka na loboko kwa mema moto na nzela lobiko pe nzela bomo. Ata lelo moto akokozala malade azana makoki akobikisa pe akobongisa molimo wa moto oyo pona lobiko aseko na se. Shalom. Banganga babikisi moto na malade bapesi Yesu maladi mosusu bazwi molimo na ye bamemi yango na nzela nkufu. Lolenge moko ba magicien. Lolenge moko bato asoloka ya ndenge na ndenge. Mais Yesu tango azo bikisa na bato bazo sosolo yaza asosuka kaka te maladi ya bato yebika. Bazo suka bato yo basosolo yaza pe bapesa ye mitema milimo na bango atamusa pona bomo ya se. Shalom.
Jarius kaka pona mwana na yabika meme bato ya mboka babongoli mitema. Mwasi ya makila meme bayekoli basosoli totambolaka na mokonzi me aza mokonzi kaka pona biso te. Mwasi oyo andimaki ye kondima kaka ndenge andimaki aye asimbi abiki aza mokonzi aba oyo nyonso bazondima po babika. Shalom. Dekonanga première catégorie Jarius na mwasi ya makila kana yo eza nini oyela ndenge nini na nzela nzambe sima maladi na yo tango bika esukela yo wana te tanto sosolaka ete oyo azala pona bongo tanto yo sosolaki nde mosala ya nzambe ndenge pe bamisusu basosolaka banganga ndenge pe bamisusu basosolaka bamagicien soki moto na nzambe te mbenga na kufa te ndenge bamisusu balobaka na minganga mongango oyo asala nyonso mpona nga te. Yesu Masiya aza mokeli mopesi na pema ntango azobikisa esengeli moto oyo azososola oyo ye aza ata nsima lobiko bomo ya seko ezobongisama mpona. Shalom. Oyela ndenge nini na nzela nzambe size na biso ezali comment marcher en Christ soki ososoli ete bilembe kulusu ezwi esika te ndeko nanga ata toyaki lokola bato ya première catégorie koluka ye na problème na yo na likambo na yo soki tolukaki ye tososolaki te oyo ye aza tokozwa ye lokola nganga kisi tokolanda bato oyo kolo alekelaki na nzela na bango po biso tobika yango tomoni lelo me basala nzambe bakoma na bafan club yango tomoni lelo me basala nzambe bakoma na badéfenseurs les gens qui défendent les hommes de Dieu non la parole. Akosimba yo na loboko ndenge nini atambusa yo akokamba motema na yo ndenge nini ososola ye lisukole. Ça c'est le premier cas. Shalom. Tozotonda na mangomba tozobakisama na ba communauté chrétienne tozokosadere na ba religion chrétienne ou évangélique soi-disant. Mais qui est Christ dans ta vie? Jarius a cru. Même na koya na ye pa mokonzi akiti. Ibelobi akiti na sa makola Yesu. Yondo zane ya pe yondo bikisa. Mwasi ya makila akiti na sa makola Yesu. Ekonanga kolela liboso ya lingomba eza na ngoma bete. Nyonso tokoki osala eza na ngoma bete. Mais oye leki motuya ton cœur devant le Seigneur tango azokuta na yo kwa bigisa maladi na yo. Est-ce que sukaki kaka na maladi to abikisi pe molimo na yo pona po. Shalom. Aïdisi mwasi ya makila. Ma fille, ta foi t'a sauvé. Va en paix. Maladi na yesili. Molimo na ye pe zui kimia. Abandi marche na mokonzi. Et la fille de l'Éternel. La fille de Jésus-Christ. Acquis par son sang. Shalom. Shalom, shalom. Azana makoki. Oyo te minganga bazana yango. Azana makoki oyo te banganga kisi bazana yango. Azana makoki likola makoki nyonso. Abikisi malade apesi pe bomo ya moto. Abikisi malade alongoli moto oyo kozala fan club ya bato. Akomisi ye mwana na ye. Shalom. Abikisi motoyo akepe kokutana na bato ya mboka na ye. Mwana ya Jarius azobika. Memi bato ya mboka na ye. Oyo balobi mwana deja tia kufi ya ye na retard ye kosala nini.
baye kondima aza mokonzi. Shalom. Deuxième cas. Bato yo bayaki na bango epa Yesu Masia. Tanto yo pe lokola. Detinga naza muta deuxième cas. Baya nanga pa Yesu Masia. Ekonanga lobi ya nanga mwasa lobi toke tikanga. Na séminaire biblique moko. Campagne au séminaire biblique eza quelque part. Ameminga komema. Marc 2, 1 à 12. Dekonanga, tanto yo pe lokola, ba memaka yo komema. Deko, yaka Yesu azana posa na yo, oboyi kokende. Me mukolo mosusu, tanto ndeko mwasi, abengi sakai. Tanto ndeko mobali, tanto moninga, tanto papa, tanto mama, amemaki yo komema, toke nanu na lingomba, to bando ya na yo te me toke atale. Mokolo yango nde nkolo akutana na. Soit malade, soit likambo apasi, abikisa yo. Soit kolela, apangusa yo pinzoli na miso. Masumu na yo alimbisa, lokola na Marc 2. Tokotanga, le verset 1 à 2, to sauter totangi 9 à 11. Nanda kotangi de 1 à 12. Shalom, shalom. Totangi na kombo na Yesu. Quelques jours après, Jésus revint à Capernaum. On a appris qu'il était à la maison. Et il s'ensembla un si grand nombre de personnes que l'espace devant la porte ne pourrait plus le contenir. Il leur annonça la parole. Versets 9 à 11. Lequel est plus aisé de dire aux paralytiques, tes péchés te sont pardonnés. Ou de dire, lève-toi, prends ton lit et marche. Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner le péché. Je te l'ordonne, dit-il au paralytique, lève-toi, prends ton lit et va dans ta maison. Shalom, shalom. Ndeko moko azobela, aza ebonso. Bandeko na ye, to baninga, to batu moko songolo Bible etalisi biso, bakezwa ye, bamemi ye bisika Yesu Masia azalaki na ndako kote. Tango baye esika ya kokote ezali te, bamati meme likolo batol, quelle fois bafungoli bakitisi moto. Tango bazo kitisa ye nkolo amoni, abikisi moto. Me moto abiki ndenge nini, na kondima ya bato yo baye na ye. Awa pe, mate ya ndenge na ndenge yake na isiko. Bakatolike, tango moto akufi, bango balobaka, kondima ya biso bato tozana bomo ekosala moto ata salaka masumu na mesa requiem, nzamba yamba molimo nete abika te. Moto abika katango azana bomo. Soki pe melongwe na vi na biso, décision finale nde pesami. Lobiko ezali susu te. Shalom, shalom. Bandeko misu pe bakoloba bisiko yo. Nga lokola mosale ya Nzambe. Nga lokola mwana Nzambe. Batu nyonso nazoteya. Tango nazomema bango pa Yesu. Yesu azobikisa bango mpona kondima nanga. Parce que naza na ba alliance nanga na Nzambe. Batu misusu bazolo. Mais soki totangi na makomi, kolo tango abikisi, asuki na kobikisa moto te, alimbisi meme masumu. Kolo biko kaka ya kondima ya batoyo, yango te kokaki, mais oye kokaki, parce que moto ata yebaki te o Yesu aza. Mais asosoli, libanda maladi nanga, ata masumu nanga, ye kaka zakapa ya kolimbisa. Moto yo ata yebaki te,
mais oyo ezosala makati na ye ezomema ya yeba bokonzi ya Yesu Masiya. Bayuda balobi moto te alimbisaka masumu moto. Oyo lisusu nani oyo abotami lobi alimbisa masumu aba. Atalisi bango alobi po boyeba mwana na moto aza na nguya makoki ya kolimbisa masumu mwana ya bana na bato pe koyebisa moto zwa mbeto na yo telema pe kende obiki. Shalom. C'est le deuxième cas. Dans les évangiles, Christ a prêché des villes, des nations. Christ a prêché des familles. Christ a prêché à tei lolenge na lolenge. Mais na lolenge nyosa mate azomema. Eza pe na lolenge bato. Bazokuta na mate ya o. Bato aliboso tolobi. Ata Yesu azote ya me bango baye pa Yesu. Bayokaki mate ya ndenge nini toyebite. Masio ya makila na Jarius. Awa batalisi biso deuxième cas dans les évangiles. Na beteli bino lisolo nga pe ezalaka nanga. Na yokaka kombo ya Yesu, na tamboli pe na mangomba, me mokolo moko babengi singa payana. Tokoke notika nde mokolo yango maloba Nzambe zwi esika na bomoi nanga. Balobi ba o balingi koyamba Yesu baleka. Na leka liboso, bayambisi biso Yesu Masiya. Banda wana 87, 88, tilelo. Nazananzeranza. Shalom. Abikisi maladi nanga, alimbisi pe masumu nanga lokola moto. Shalom, shalom. Asuka kikaka tena kotika moto ya bika. Bien que kondima ya bato baye na ye, esali ke moto ya bika. Mais akei au-delà, alimbisi lisuma suma moto. Donc, il est Dieu. Talatina kopesa ye mitema, pe loboko atambusa biso pona libela. Moto akwaki otia motema na bato bayaki na ye. Mais suka nango asosoli te. Bango pe nkolo alekeli kaka na nzela na ba. Ye nde mokonzi, ye nde natela motema, pe na pesa loboko atambusa. Lolenge nini nkolo akutana. Lolenge nkolo akutana yo, ekosala misale kulusu, emonisama na bomona. Christ, dans les évangiles, azoteya, mezana batonde, bazokutana na mateya o. Deuxième catégorie, eza batoyo baye na ba. Papa, mama, babanda ko sambela. Yo bota mi libota deja ba sambela. Bazo ya na yo na église. Est-ce que kutani na mokonzi? To suki kaka na kondima ya papa na mama. Il faut kutana na mokonzi. Akobiki sayo pe akolimisa masomo. Shalom. Mosala Nzambe nda yaka kote yanga. Frère, sœur, nda yaka kote yanga. Yango na koma koye église. Oui, ate yayo. Canal oyo nkola kwa ekosale. Est-ce que tu as rencontré le Seigneur? Na oumen église, mais naza pe frère en Christ, naza pe sœur en Christ. Oui. Est-ce que tu as rencontré celui qui sauve et celui qui pardonne le péché? Ça, c'est le deuxième cas. Comment marcher en Christ? Ce qui toyebi ete, na okamba biso te. Atika na moto nyonso, libre choix. Josué 24, 14 à 15. Deutéronome 30, 15, tina 21. Abikisi Israël. Alongoli bango na boumbu ndenga pesaka bilaka. Abandi otambola na libota oyo. Mais libota oyo, bien que Nzamba bikisa bango, bazo sosola Nzambo oyo na lolenge na bango. Baboko pesa ye mitema na bango mobimba pe loboko azala mokonzi. Mobateli motambusi na bango atango nyonso. Bango bazana esengo ya kozwa oyo Nzamba azopesa bango. Lelo pe lingombe ezokoma lulengo. Lelo pe corps du Christ, les ensembles, la communauté chrétienne ezokoma lolenge oyo. Maintenant Josué 24, 14 à 15. Josué azoyebisa libota.
bolongola banzambe oyo bautaka na Egypte na elongo na bapapa na bino na katikati na bino pe bolongola banzambe ya mboka oyo toye kokoto oyo nkolo apesi biso oyo bazozwa esika na bavi na bino na ntina ete bopona kaka Yawe Nzambe ye moko atambusa bino. Ngai Josue na libota nanga toponi nde Yawe Nzambe atambusa biso mpona mikolo nyonso bino mpe bopona ye. Shalom. Ndeko nanga tokoyekola sika lelo tokaboli le deka. Premier cas na Mateya ntango Yesu azoteya abandaki koteya banzete te abandaki koteya bato ezalaki na lolenge ebele ya bato bazalaki koya epai Yesu misusu Yesu nde azokende oluka bango misusu mpe baye na bango na Yesu tokoyekola sika lelo tolobeli baka mibale kaya liboso ya bato baye epai ya Yesu ntango bazoyeba oyo yaza kaya mibale baye na bato epai Yesu Masiya sima koya na bango asuki kaka na kobikisa maladi na bango te alimbisi meme masumu na Nzambe asala biso ngolu. Lundi toza ensemble na 20h30 mercredi toza ensemble na 20h30 pour continuer Mateya na biso sosola libre choix eza liboso na yo eske yenda asengeli kokamba yo to yete soki ye pesa ye motema mpe loboko lolenge moko bana Israel Gana yo pe tozobika bolamu Nzambe azopesa pema alobi pema eleki bilia kozala nzoto makasi eleki bilamba azoko akorde biso apesi biso liloba na ye wi tondimi ye me koma tozotambusama kaka biso moko mikolo nyonso yango lelo tozongi na nzela Nzambe lobi tobungi lelo kobange etonisi mitema lobi koyina Nzambe ndenge nini tondimela lobi kuna ignorance makambo Nzambe lokola tozososola te lobi kuna meme bandoto meme bapongi na biso eza kaka po moswaza la ndoki moswaza la moyibi moswaza la boyi Nzambe ndenge nini tondimela soki akutani na moto asuka kaka kobikisa maladi ya moto te amemaka moto ya sosola ye po abongisa moto mpona bomo ya seko Nzambe apambola yo Nzambe apambola biso tokutani lundi na 20h30 mercredi na 20h30 pe samedi na 20h30 soki nkolo asali biso sungulu sambelaka mpona biso sambelaka mpona église corps du Christ partout na monde pe sambelaka mpona bomoi na yo na maloba tozokabola zoka ba passage tangaka esambelaka Nzambe asala yo ndeko na nga tika komikaba na maboko ya bato parce que Bible elobi moko na biso akorendre compte liboso ya Nzambe biso mpe bateyi Mateya oyo tozoteya ekosambwisa biso. Shalom, shalom. Ngolu na Nzambe ezala partage na biso. Shalom, shalom.